Bonjour la famille, c'est toujours Guilmas. Papi Mboma s'attaque farouchement à Gauthier Seyi. N'a évité ce qui bazana problème nini, juste pour na fali poupa, les gens vont s'entretuer. Juste pour na vérité, y a Gauthier Seyi, les gens vont s'entretuer. Ils ont battu bako benga na bamboa, ils ont battu bako tika ki journalisme, juste pour na kozala yale le mukala ya fali. Nangina kota na muzinga vidéo oyo mes chers amis, partagez vidéo sur vos épées, nango commentez sur vos ana près de vina bino et abonnez-vous. Oyo aza ko finga je m'en fous. Na oyo aza ko finga je m'en fous, na mesana déjà na makambo wana, ça ne me touche ni aucune part. Je ne fais que mes analyses qui sont objectives. Na otu kotanga na page ya Papi Mboma a komi bikomela a lobi ba journaliste ba komi ko sala ba investigation juste pour na konuire ba mezisi ya mboka na bango. Mais attends. Papi Mboma soit disant journaliste, je suis qui otangela ki journalisme yango et puis ancienneté oza nango na ki journaliste. Oza mukala mais zelanga na biso parce que nga na za mukala te, je vis na marque nanga mais fona zongi so na nzela puisque à cause de fali boza komi kiti sa valeur juste à cause de fali boza ko mon on dirait so ki monde ko sila Kofi asala makambo ebele afinga ma trop basala ba investigation trop ba journaliste congolais atikala ko sila te atikala ko boma mutu te asala la Kofi ya fali to koloba to ko sala pe investigation na États-Unis awa Kanye West oboyebi Kanye West mwasi mobali ya ex mobali ya Kardashian. Combien de fois basala ka ba investigation pour na vie na ye? Ti batu baloba ke aboma kutu mama ye pe alobango aboma mama pour na kozwa succès. Jezi baza ko sale la ye ba investigation ba paparazzi baza pour na koyeba nini aza ko sala pour azala milliardaire. Et puis yo Papi Mboma un pays démocratique mutu akomi figure publique lokola fali oza kolinga te mutu asala investigation. Objectif na bino okende ba classe zanini soki mutu azana drogue sala investigation te. Est-ce que Gauthier Seyi a dit que soki na sala investigation na koya ko bebi sa nini Valérie fali ou bien ko suki ko bebi sa image a fali? Il n'a pas dit ça. Il y a le bika ka azo sala ba investigation. Et puis Papi Mboma nabi ke bo bandiko babiloko bo sala ka de temps en temps nabi te so bo melaka nini nabi te so ki ko sala vraiment investigation c'était péché bino botanga pena na ba ni université wana botanga la journalisme investigation eza parti ya musala eza la na politique eza la na socioculturel ça c'est fait. Mais pour na yo so mutalingia sala investigation pour na fali okomi bilobela papa mukolo na ba pantalon sira sira ye. Mais pour na kozala na déontologie journalistique ozoko ka ngote juste pour na ko faire plaire pour na ko faire plaire a fali. Depuis quand na monde ba pekisa mutu asala investigation mundele azako uta na poto azako ya kosala investigation na Congo et puis azako bimisa ba rapport na ye. Eza la politique, eza la sociale, bazako bimisa na Congo, bino bozomo na ngote, soki bazako, soki babimisi ba investigation négative, bozolo bateke eza ko bebisa image ya Congo, bozoli nga batu basala, po ba mona, po ba journaliste, po ba politicien, ba changer façon na bango kosala makambo. Combien de fois, Papi Mboma, combien de fois, oza koyoka fali chaque jour oza koloba, nga numéro 1, nga numéro 1, nga numéro 1, nga na sala bo, nga champion d'Afrique. Awa fali, tala ba page na bino. Awa fali a échouaki na Hades ya États-Unis na ba trophée. Bolobaki eloko te. Soki fali a zui trophée ya Afrique mabino tu bolobi bosali félicitations, mais elle échoué bosali bo ignoré. Elle ba lokola ba inospi ba échoué, bozo sale la bango bi bolobaka o échoué lisus. Mais a fali soki échoué eza silence. Mais toloba te. Likambo nini oyo yo okiko lobake fali azana ngo droit
lebisa biso nano eloko nini falaise nango droit ya donc muto alobela yete batika asala likambo alingi pandake aza kotia makambo na réseaux sociaux aza kotia ngo na internet po batu ba critiquer soki fali atie musique na télévision c'est po na biso ko critiquer ngo ko pesa ba point de vue positif na négatif soki ake ko sala interview toza na droit ya ko porter analyse sur ba interview na e soki alobi bien to mabe c'était droit légitime. Il y a mutu nyoso oyo azana ba na ba principe de base ya droit. Droit à la vie, droit à la parole, expression libre. Chacun a le droit. Mais yosika po gotie sei akeko sala investigation olobata koluka mabe a fali. C'est que oyebi déjà que fali azana ba mabe belé. Soki oyebaki ke fali azana ba azana mabete. Pourquoi bozo banga mutu sala investigation pona makambo na ye? Soki fali aza vraiment mutu na makamu nyoso salaka aza koloba aza na logique nyoso za ya solo pourquoi boza kobanga mutu asala investigation c'est parce que boyebi ke il y a quelque chose de flou eza na quelque chose o eza ko simbate eza ko clochete yango bozo banga batu ba sala ba investigation makamu nyoso so mutu asali bokomi kaka contre mais pona nga je pense que na kata légitimité nyoso mutu oyo fali pou pazana droit ya kozala investi il faut batala pe makambo salaka parce que soki azui disque d'or to vérifier té alobaki asignaki na Vivendi Zakaria lobi Vivendi batu na ye directeur na marketing a posté ango basigné na Vivendi mais président ya soki nini ya ole soki ya ojo ya francophonie ya lobi mutata moko te asinya na bango mais sika bozo mona te ke il y a quelque chose à point d'interrogation soki mutu lokola gotie sei a se porter gara ko lobanga na lingina sala investigation ou est le mal parce que yo na nos atrek yo oza incapable ya koloba pourquoi fali alobaki asinya ki na Vivendi pendant que président ya soki nini oyo ya francophonie alobi asinya kite pendant que mutu soki mutu directeur artistique na ye atiaki penda ba papier ko lobaki ye asinya ki na Vivendi pourquoi yo attaque journaliste moni baba équation comme a des économies oza incapable ko kende ko sala investigation te mais mutu moko boye de nil par oya yebanite par rapport na yo au abimi de nil para be alinga sala investigation bino bokomi ko soani sae bokomi ko chola bozomo non dire ke musala na eza noblete bino misala na bino eza nini bino bo mesana na bambonga ya lokuta bon ba corruption bino po bo sala emission il faut mbatu ba futa bino papi mbo mama kamyo so sala ka eza polemique yo tikala jamais ko sala emission o ezangi polemique te et puis nyoso eza baza ko futa yo oza ko lia ba mbongo sima ba musicien yango za incapable ya ko sala ba investigation mais mutu oyo za naître alia ka ne mbongo a musicien te il dépend de lui-même ba effort personnel ye les efforts personnels à lui-même kote sei aza mutu ya mutu te soki ya moni kambo mabe aza ko loba mais yo oyo ki jalousie motema mabe papi mboma olia ka na yo olia ka mbongo ba musicien olia ka mbongo ya fali yona banati lokole boko lobela fali nini nati lokole na yo papi mboma est ce que bozana likambo pena ya ko lobela fali ke fali a ozo sala bia ozo sala mabe bozala ngo na television parce que bozaba journaliste boza sa sa ozala net bozana capable est ce que ozala capable ya ko lobela fali ke ozo beta mabe incapable parce que olia deja mbongo na ye ale sakayo un papa mobimba un nidiste qui ne comprend pas que ezan et comme tangu ya koloba vérité et comme tangu ya koloba vérité soki Gotye se aza koloba vérité c'est parce que biso to memango déjà avant Gotye bandi koloba ba vérité awaka na après na ba août oyo et ça le coûte un mois té mais ngana banda ko sala ngo ça fait presque 2 ans aza ko loba chaque jour que fali musique aza ko mema eza ya mabe musique aza ko mema eza bien té ba façon aza ko sala makambu eza lukuta parce que soko tali batu nyoso baza ko sala baza ko lobela fali ba journaliste wana nyoso ba chroniqueur ya Congo yebi sanga likambo baloba ka ya vrai po na fali yebi sanga likambo baloba ka ya vrai soki fali aza vrai yepi sanga sikali kambu oyo pe balobela ka ba musicien mususu ya bien pona bango se fali
on a discovié pas ils ont choix na bango yo peso aux ana choix ya ko supporter fali o c'est à toi il y a muto ya ko ya ko pekisa yo azate parce que aux ana droit aux ana liberté d'expression liberté de choix ils ont choix na yo papi mbuma et puis Gauthier Seyipe il a les choix azape na nini na liberté d'expression soki azana posa ko s'exprimer na ndenge ya investigation donne lui le temps. Ceux qui ont besoin de s'exprimer à travers la vérité, ils ont besoin de s'exprimer. Donnez-vous bon pèse à l'aise, bon pèse à l'espace. Chronique. Papi Mboma, depuis combien de temps on a chronique? Au sol, on a une chronique depuis ceux qui ont plus de 10 ans, à temps sur 20 ans. Toujours chronique. On ne sait jamais qu'on a un musicien dans la mission. On ne sait jamais. Koya kolobaki non na minichoyo mutu oyo awa aishua salibu te yo is fali na numero 1 ba misusu wana ba ko se retrouver na ndenge na bango. Est-ce que oza capable ko yebisa pena fali ke non Kofi Alekio? Est-ce que oza capable ko loba bongo soto ko zwa fimbo ba verite misusu ba vyoyo telema ke umeli na media okoma biliali ya sima ba musicien. Ozo lingate muto a touché musicien. Ezana ba oyo baliaka epa musicien te. Ezana ba oyo bakalikilaka musicien te. Ezana ba oyo bazana posa ba bimisa. Basala ba investigation a solo. Ba lo ba bo solo. Ba lo ba verite. Omoni vye na biso yo nani Israel Mutombo. Na soki 3 a 4 awa a gagne bino tout. Parce que il est venu. Aza koloba makambu na ndenge na ye ayene ideologie na ye bino baba papi mamba kia kala ideologie na bino ezanini ideologie na bino eyeba na kati a part ko lia sima ba musicien a part ko kende ke bandako ba musicien ko lia kaliaka a part ko zwa ba mwamba baba miete ba musicien bosala kanini malonga mais mutu oyo ayebini ayebani te asala ka makamba musicien te aliake pa musicien te alobela ka musicien te ayeka kana première partie, premier épisode, kaka, a bandi ko pompe, ko pompe, ba vérité obino botika la jamais koloba, yé da moins de un mois, a komi koloba ango. Ba vérité obino bokoka koloba te, da moins de un mois, a komi ko kota déjà na ba confine na ba musicien, parce que aza mouti a vrai, ba musicien ba ngi ba kangise mounoko. Eza pla auto yebi, ba pat patulo kola ba papimbo mande ba za sima ya arrestation mutuana. Parce que bango baza kolia sima soki balobe asala likambwaza soki fallait si fallait papi mama kende ko sala boy fall papi mama ko boya ya ko boya parce que azako vivre sima ya fali ya ko boya te mais sika mutu oyo azako tuti sa fali tete azako tia fali na confusion azako tia fali contre mille yo papi mama okolobela e okozala pour ye to okozala contre ye réponse za claire okozala contre ye tika na olukuta okoza la contre ye n'esprit ya bien ngai naza toujours pona koloba vérité na yaki nanga pona kuzongisa mtu na mtu na nzela mtu na mtu azana droit koloba makambu na ye liberté d'expression ezali liberté de choix soki oponi koza la katikati zala katikati oponi koza la fali zala fali oponi koza la inos bi faire erijota boza la kuna mais ezana ba oyo batu lokola ba ngai ba Gauthier Seyipe toza na posa ya kozala mutu ya mutu te. Mozane na posa ya koloba verite. Soki verite eza, ifo koloba yango. Soki verite ifuwe lobama, to koloba yango paske bino ba oe boyaki kala. Bino ba papi mboma, bino ba nati lokole, boyaki na bino pona koluka mbongo. Eza te pona musala. Bo meka klasi boko kate, mena ndenge ya kohiba, ndenge ya kimuka alande bozo koka. Na Gilmas.